blanco. Alléluia. Belle mao. Amen. Belle mao. Amen, Kolo. Belle mao. Hallelujah. Bombo na Yesu yosambi do drago sata. E kwa mpeshe bali mazambe doko zalo muri pena solo te libe na nguya te. Low. Kende. Banja. Libera. Bale. Kombo na Yesu. Zigre tu. Bravo. La cadrona. Le gumi. Ya sangrama. Alléluia, alléluia, alléluia. Amen, Seigneur Alpha, Jésus-Christ. Omega, omnipotent, omniprésent. Abraham, Dieu d'Isaac, Zachor d'Israël. Nakondimana suka, njambe na manda, njambe na sinza, njambe na kongo. Atamo Jose kona zeti kakomna ifusa komna chance. Matono longo bate lipo sungi botana yo. Ebandalia ikunga. Unga ikoki, ete toka lwanon njambe. Oyo zoka mkonjwa likolo. Kata mones masanga molo mosa. Okisi walonso kata molinga miwa yo. Yepe yambaki yango. Unga ikokete apema. Ezala yete kazo sopokata. Wana tira monene. Ete moto na moto. Aibaka ete njamba jali molimo. Esengeli na ye. Aibaka kumi petola. Po ete solo. Aibaka kukumisa njambe. Na molimo pena solo. Luangolite amana moto na ngeno tata. Lipada na mokili mobimba. Pona kosiko apate na yo. Na komona Yesu Kristo kwa biso. Amen. Amen. Ofongola na Jean 4, 13 à 26. Jean 4, 13 à 26. Lila kuna Jean 3, 4, 13 à 26. Sujet na yango ezali. La femme samaritaine. Tina nango ezali. Glorifier Dieu en esprit et en vérité. But. Tokotanga yango boye. Mai na bomoi. Yesu azongisi monoko mpe alobi na ye ete moto na moto oyo akomelaka mai oyo akoyoka mposa na akomela mai lisusu nde ye oyo akomela mai maopesa ngai epai na ye akoyoka mposa lisusu libela te kasi mai makopesa ngai ye makojala moto na mai kati na ye kopunjwa kino bomoi bwa seko. Mwasi alobi na ye ete pesa ngai mai oyo tata ete nayoka lisusu posa na kumela te mpe naya lisusu awa mosika boye pona kotoka te. Alobi na ye ete kenda kobianga mobali na yo pe yaka awa. Mwasi azongisi monoko alobi na ye ete najali na mobali te. Yesu alobi na ye ete olobi malamu ete najali na mobali te. Njambi osili kojala na babali mitano. Pe ye oyo ajali na yo sasa ipi ajali mobali na yo te. Na likambo oyo olobi sembo. Mwasi alobi na ye ete namoni ete yo jali musakoli tata. Bankoko na biso basambelaki na ngomba oyo. Pe bino bokolo baka ete esika ekoki na bato kosambela ezali na Jerusalem. Yesu alobi na ye ete mawa mama ndima ngai ete ntangwe koya wana bakosambela tata na ngomba oyo te to na Yerusalem te. Bino bojali kosambela yango eyebi bino te.
biso tozali kosambela oyo eyebi biso mpo ete lobiko ewuti na bayuda. Kasi tango ekoya ejali sasa ipi wana basambeli na solo bakosambela tata na bisambelo na molimo mpe na solo po ete tata ajali koloka motindo oyo mpona kosambela ye. Nzambe ajali molimo pe ekoki ete basambeli na ye ete basambela ye na molimo mpe na solo. Mwasi alobi na ye ete nayebi ete Masiya akoya, ye oyo abiangami Kristo. Wana ekoya ye akoyebisa biso makambo yoso. Yesu alobi na ye ete ngai najali ye, ngai oyo najali kosolola na yo. Na ntango yango bayekoli na ye bayei. Na 26. Amen. Toleki nanzela na rond-point. La femme samaritaine. Jésus lui répondit, quiconque boit de cette eau aura encore soif, mais celui qui boira de l'eau que je lui donnerai n'aura jamais soif, et l'eau que je lui donnerai deviendra en lui une source d'eau qui jaillira jusque dans la vie éternelle. La femme lui dit, Seigneur, donne-moi cette eau afin que je n'aie plus soif et que je ne revienne plus puiser ici. Va, lui dit Jésus, appelle ton mari et viens ici. La femme répondit, je n'ai point de mari. Jésus lui dit, tu as eu raison de dire, je n'ai point de mari, car tu as eu 5 maris, et celui que tu as maintenant n'est pas ton mari. En cela tu as dit vrai. Seigneur, lui dit la femme, je vois que tu es prophète. Nos pères ont adoré sur cette montagne, et vous dites que le lieu il faut adorer est à Jérusalem. Femme, lui dit Jésus, crois-moi, l'heure vient où ce ne sera ni sur cette montagne, ni à Jérusalem que vous adorerez le Père. Vous adorez ce que vous ne connaissez pas, nous adorons ce que nous connaissons, car le salut vient des Juifs. Mais l'heure vient, et elle est déjà venue, où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité, car ce sont là les adorateurs que le Père demande. Dieu est esprit, et il faut que ceux qui l'adorent en esprit et en vérité. La femme lui dit, je sais que le Messie doit venir, celui qu'on appelle Christ. Quand il viendra, quand il sera venu, il nous annoncera toutes choses. Jésus lui dit, je le suis, moi qui te parle. Amen. Amen. Alpha, Oméga, omnipotente, omniscient, omniprésent. Dieu d'Abraham, Dieu d'Isaac, Dieu de Jacob, Dieu d'Israël, Dieu de Manda, Dieu de Sindidi, Dieu du Congo. Tata Yahweh, Moses Ferikolo Penase Ugumi Semo Sandrama, Ete Solo, Yena Malova Manene Malova Makilo,
bana na yo bayike bakomitungisaka ntango na ntango ete basala mokano mwa yo kasi mosuni mozali kotungisa tika ye te solo olimbolela moko na moko na ntina ete solo akangama na molimo yango nde ntango mazali na kati na ye mayike ndenge na ndenge mamukokisama njambo gumisa mosanzwama Yesu masia mwana nzamba moi o revêtir porte-parole na yo ezala ye te yo ndo ozali kosembola ekokisama bongo lokomo na nzambe tata saseko amen amen ndeko kanja ulamitu mayele makisima yo fanda na kati na kimia ona koyoka mela nini oyo mwana na nzambe ayina yango kata mokolo molelo bana ba nzambe libota na ndai koyoka malamu lolaka lelo tobandi mwa moke mwa likolo kuna bana Israël bazalaka libota dioko. Combien de tribus? 12 tribus. Donc mabota zolima mibale. Na tango ya ba roi ba juge baleki ekokoma Salomon. Salomon pe akufi mwana na ye Roboam awaya kozwa bokonzi. Tango Roboam awaya kozwa bokonzi alobi naza mwana moke nakende koconsulte ba jeune na banda na mikolo bayebisa ngai ndenge natambwisa mboka. Amen. Roboam ake koconsulte banani ba vieux na ye pa na bino kusinga itoli lokola mutamulaki na tata ngai natambusa bino ndenge nini alobi mwana waza na mayele yo tata na yo abeti biso bafimbo yo kosala biso bongo te soko osali biso bolamu yeba ke tokoservir yo très bien kolanda litanda tata na yo te. Azwi conseil wana olia bandosala musala ake epai ya ba jeune bana membre koto eza ndenge nini tata nazwi bokonzi biso ba jeune nake epai bavie babisa ngai ke tata na bino aza